Mbote bandeko na ngai nyonso, mbote bipai bino bozali, na bisika nyonso oyo bozali koyoka maloba oyo. Naye lisusu ndenge nayebisaki bino ke nakobanda koya soki mwa lisolo ezali, tosololaka, topesana bamayele, topesana makanisi mpo toyeba ndenge nini tokoki kovanda, bandeko na ngai. Comme d'habitude, ndenge nayebisaki bino na ebandeli, à chaque fois so nabandi kosala, kotindela bino mwa maloba oyo, na kozanga kokanisa Papa Kadiombo te. Na televizio na ye ya Yambi, asi atiki biso, mais azali kaka na makanisi na biso. Yango wana, à chaque fois soki nazoloba, soki vraiment mwa mawa eyeli ngai, nalingaka koloba nkombo na ye, comme ça ayebaka esika ye azali, tozali, toza kokanisa ye. Lelo na ye mpona kolobela makambo ya oyo ezoleka awa, makambo ya bato oyo bazobunda kuna mingimingi. Na ye mpona koloba makambo ya bandeko na biso oyo bazali na bamboka wana, na mboka wana bitumba ezali. Bandeko, tozali bato ya se ya mokili, bato nyonso bapanzani bipai na bipai na mokili. Bandeko na biso bazwami na bamboka ebele, baza na bamboka nyonso, epai nyonso okende okuta bandeko na biso. Yango tozali kobenga bango na kala basoso pembe, soso pembe oyo azangaka mboka te. Lelo oyo bitumba ezali kuna na mboka Ukraine, makanisi na biso ezali epai ya bandeko na biso oyo bazalaki kuna. Bamosusu bakendaki na ndenge ya kotanga, bamosusu mpe bakendaki na ndenge ya kolukaluka, kaka ndenge tokomi mingi, baza na basi bapanzani mpanzani. Lelo oyo bitumba eza kuna. Vraiment, naza koloba na bino, ngai personnellement, banda bitumba ebandaki, nazokanisa bandeko na nga wana. C'est tout à fait normal. Bomoni bino moko na bilili, toyebi te soki bilili yango eza ya solo, soki mpe bilili yango eza ya lokuta, nayebi te. Mais toujours est-il que ata omoni bilili te, okokanisa, parce que ntango ya bitumba makambo ezalaka ebele, bato bakimaka, tokende wapi, tokɔta wapi, bamosusu babombaka bato na bandako, tout ça. Mais na ndenge namoni babilili oyo epanzani, bato batindeli nga bilili, namoni ke bandeko na biso mosusu bazoboya ke bakɔta na batrain, bazoboya ke bakende ata mwa place babombama boye na ntango ya bitumba. Na kobosana koloba bino te ke toza na mwa ya bamama mars. Donc naza kokanisa bamama oyo baza na bamboka wana na kati ya bitumba, na bana na mabota, bakosala ndenge nini, bazosala ndenge nini. Nazomitia na place na bango. Bamosusu bakozala baza na bana mike na kati bazomema, bamosusu baza na bazemi, bamosusu bamama. Nazokanisa, nalobi te ke bapapa nazokanisa bango te, mais soki na insiste mingi mpona bamama, c'est parce que toza na sanza ya bamama. Yango wana makanisi na ngai eke mingi epai ya bamama. Bandeko na ngai, nayoki bandeko mosusu balobi ke basalaki émission na Kinshasa, basengi bato baloba makambo, ezalaki lokola bato bazotelefone, bazoloba likanisi, tout ça. Bamosusu balobi wana etali bango te, bango te batindaki bango bakende kuna. Bandeko, pardon, bolobaka ndenge wana te, boloba ndenge wana te, mpo bino nyonso boyebi ke boza na kati kuna epai na biso na Congo. Bamoments tozalaki nango difficulté, tozalaki nango makasi kuna na mboka na biso, bato biloko mingi ezalaki wuta, ezalaki ya bato baza libanda. Grâce ya bato baza libanda, basalisaki bato mingi na mboka na biso. Mais soki lelo oyo likambo eyeli bato baza libanda, surtout na modèle ya bitumba oyo bazolobela yango, bokoki koloba ndenge wana te. Bandeko na nga, soki bolobaki ndenge wana, botika, botika makanisi wana, botika, parce que bato baza libanda, bamosusu balalaka te, bakanisaka kaka bandeko na biso oyo batikali na mboka. Lelo oyo bango baza na kati ya makama, bomeka quand même, tomeka kokanisa bango, toyeba ndenge tokosala. Soki bakonzi ya mboka nanu badécider te, c'est le moment biso nyonso tolobela bango. Nalobi te ke bokende kosala bamarche, mais koloba kaka, kolobaloba ti ekokóma na matoi na bango. Nayebi mpe bango mo mpe bayebi ke bato na biso bakongolais mosusu baza kuna, bakoluka moyen mpo bakende kobimisa bango esika bazali, mpo na bisika wana na miniti oyo malili eza makasi. Bandeko na ngai. Bamama wana na bana na bapapa bazolinga bakota na train mpo ata bamidéplacer, bakima bitumba, bazoboyela bango yango. Nalingi vraiment makambo oyo eteya biso makasi, eteya biso. Ndeko no ata asali yo mabe, aza kaka ndeko na yo. Na ntango oyo ya bitumba boye, bakoki kobosana bato te. Atoka totya makanisi, tokanisela bango, tosambela ke moyen monana bazongisa bango na mboka, au lieu que bavanda na baplace wana bavandi sans que bazala na aide. Bamosusu balie te, bamosusu baza na kati ya malili, bamosusu batamboli 60 km, soki combien de kilomètre na makolo na malili oyo, mpo baluka place ke bazwa ata train. Kanisa bokomi mpe na train yango, baboyeli bino bokota na train, bomata. Bandeko na ngai, yango wana makanisi mingi nalobaki ke tosolola, naloba moke likambo, parce que eza kosala nga mpasi na motema. Esika mpe ya koyeba ke biso Bacongolais, bolingo faut tobimisa yango na libota nyonso. Makambo ezalaka, moto aza na caractère na ye. Bato baoyo bazalaka baforte personnalité bazali, baoyo bazalaka kandakanda bazali, baoyo baza miyibi bazali. Mais soki likambo emonani, bandeko na nga, ndeko no akozala kaka ndeko na yo. Nazomona exemple awa lelo oyo. Lelo balobi ke bango baza bandeko na bango, ata basali wana, ifo bakende kozwa bango bongo. Sikoyo bino, sikoyo bandeko ya bino, bobimisaka makambo mabe te, bobimisaka makambo mabe te. Tokanisa bandeko na biso, eza nde vie. Bango bayebaki te ke place wana bakendaki, mokolo mosusu bitumba ekozala boye. Biso place nyonso tovandi, bitumba ekomaka kaka. Botala na Est, et pourtant eza na mboka na biso. Bamoni mpasi ndenge nini, bambula boni bango bamoni mpasi kuna, mais bato nyonso batelemelaki yango. Bakongoli nyonso bazotelema ti lelo. Biso tozotelemela likambo ya Est, mais lelo oyo eza na Est ezali, oui, mais lelo oyo eza côté kuna na Ukraine. Tokanisa yango te si quand même. Yango wana likambo kaka na ngai nayebisa bino yango wana. Tomeka kovanda, tokanisa, toyeba ndenge nini tolinga bandeko na biso na mabe na bango, na malamu na bango, parce que namoni bamindele, malgré bayebi ke bandeko na bango baza na faute, mais jamais koyoka mondele alobake: "Ndeko na ngai aza na faute, osali boye." Jamais. Akokotela ye, ata aza na mabe, akokotela ye. Mais biso toza kaka na mboka moko, déjà tozopanza makanisi boye bongo. Soki babi bosanga na Afrique mobimba, tosala nde nini? Yango wana nabai kaka nalobela likambo oyo, parce que toza na kati ya bitumba. Tobosana te kosambela, tobosana te kosangana. Kosangana eza kaka boluka bovanda place moko te, mais kosangana na kati ya makanisi, kokanisela bandeko wana, koyeba mpasi na bango na ndenge ya makanisi. Na miniti oyo baza ndenge nini? Na miniti oyo eske basi balie? Na miniti oyo batamboli makolo na baneige na nini? Nazokanisa wana mpe eza mpe moyen ya kosoutenir bandeko, même si toza na main liée, toyebi ndenge nini tokende kuna te mpo ke koluka bango, mais nakokanisa kaka wana ekoki kopesa bango na maloba, kotindela bango, kosoutenir bango, kolendisa bango, tout ça ekopesa mwa bien na kati ya motema na yango. Nabosani te kolobaka, eza toujours mois ya biso ya mars, dans une semaine, ndenge balobaki, parce que mpo na ngai, mama c'est tous les jours, ce n'est pas kaka le 8 mars. Mais toza quand même na baconférence, nde nalobaki, baconférence eza bipai na bipai. Tome kolanda, toyeba biso bamama ndenge tokosala mpo tosoutenir bandeko na biso, mpo tomeka kozwa kobimisa mwa motu na yango. Nzambe asalisa bino. Napesi mbote na bato nyonso, bamama nyonso oyo bayebi ngai na bo bayebi ngai te, bamama nyonso oyo tosalaka na bango na ndenge ya baassociation, na ndenge ya baregroupement, tout ça. Bamama nyonso oyo baza na kati ya bitumba oyo ya kobundela mboka, ya kobundela mwasi abimisa mpe mutu, azala mpe mutu na côté ya mboka na biso. Nzambe asalisa bino. Nde tokutani mbala nsima. Au revoir.